Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. E bandeli ya poso elamu na mbota na bino bandeko balandi mbote pe matondo ya kolanda bansango na nzela Kin Live bansango na mukuse yango yo Union européenne elingi ko renforcer aide humanitaire na ye na est ya Congo démocratique. Commission européenne ya protection civile etalisi soutien na ye na gouvernement souminois. Pape Léon XIV asengi libération ya bapanzisango o bakangama na mokili pour na mosala na bango ya kopanza nsango na bosembo. Asali déclaration oyo lundi 12 mai 2025 na point de presse asali na Vatican. Koleka motango ya 23 000 réfugiés centrafricains bazali kobika na mabele ekolo Congo démocratique mingi penza na etuka ya Bazuwele. Ezali coordonnateur ya société civile ya territoire ya Ango nde aibi na ko alerter kotalisaka ba risque bazali kobika pambate bazali libanda pe bazangi ba installation sanitaire. Likambo ya botongami ya boloko ya Kisangani, botongami ya prison ya Kisangani, kombo ya ministre d'état ya justice etangami na likambo ya détournement ya misolo ya 39 millions de dollars américains. Bokolanda yango na nzela ya magazine Kin Live lelo. Simako contre le ville ya Kinshasa école RDC Afrique ape mokili toyaka liboso na bino pona hotelisa manso tokutanaki nango ignorance à la terre moko na moko ayeba bokobi ya masolo nde tolobi Kin Live magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana Congo démocratique mbote bipai biso bozuli baku ya kolanda manaka Kin Live édition lelo eko fungwama na bansango oyi. Union européenne elingi ko renforcer aide humanitaire na ye na est ekolo Congo démocratique. Commission européenne ya protection civile etalisi soutien na ye na gouvernement souminois. L'objectif de ma mission, c'est vraiment de faire stock, de voir de mes propres yeux la situation humanitaire dans l'Est et de discuter avec les autorités ici à Kinshasa et surtout avec Madame la Première ministre sur des moyens pour rendre encore plus efficace l'aide humanitaire qu'on est en train d'acheminer vers l'est du pays. Nous pensons que la situation humanitaire dans l'est du pays est extrêmement préoccupante. Il y a des besoins énormes dans le domaine médical, domaine de nourriture, hébergement et autres. Et donc l'Union européenne continue à fournir une aide financière aux partenaires internationaux humanitaires, les agences des Nations Unies, la Croix-Rouge, les ONG, pour soutenir la population congolaise dans cette crise. Je suis venu avec un message très clair et le message principal, c'est que l'Union européenne n'abandonnera pas la population congolaise l'un jour de l'autre. On va continuer à soutenir les besoins humanitaires de la population dans l'est du pays. Nous avons débloqué déjà 100 millions d'euros cette année pour soutenir les opérations humanitaires et on a organisé un pont aérien, donc une opération logistique pour acheminer de l'aide du matériel de l'Europe vers la République démocratique du Congo. Botongami ya boloko ya Kisangani na etuka ya Chopo kombo ya ministre d'état ya justice esili kotangama na likambo ya détournement ya misolo moko 39 millions de dollars américains. Kasinanga muna ye Constant Mutamba alaki ko traduire en justice ba ebanso bazali kotambusa nsango wana. Moto yi motote nzambe ne moto baluba nangonga peuple congolais azali kozela ba réforme ya malonga po justice ya mboka etambola malamu miyibi ya misolo ya leta bachama maboko congolais nyonso azala lolenge moko liboso ya mobeko ministre ya justice o asengeli kotambusa na nzela ya malamu justice ekolo RDC yemoko atangami na détournement contrat ya 39 millions de dollars américains ya kotonga boloko ya Kisangani ekotisi polémique au kati ya population ezala na bamile politique.
marché oyo epesami de gré à gré na société Zion Construction ezali kolobisa bato mingi. Selon ba source concordante, contrat yango ezalaki signé mbala moko kati na mineta ya justice Constant Mutamba kozanga botosi ya mibeko etali marché public. Procédure ya gré à gré o esengeli kozala exceptionnel et monani lokola ezali na justification valable moko te. Eloko ezali kokamwisa ezali ete société Zion Construction ekelamaki na Mpwasa le 28 mars 2024 tongonga moke ya mobazwaka bakata ya marché. Nzoka bazali na expérience ya malonga te na o eteli botongi ya baboloko pe etosi soki moke te ba exigence mibeko esengi. Mingongo ezali kokoba komata pona kozwa ba explication. Bato mosusu kutu basengi bofungwami ya ba enquête parlementaire. Na mise au point dimanche 11 mars 2025, ministère ya justice etelemeli oyo babengi campagne ya désinformation pe manipulation ya population po bakotisa ba doute na projet ya kobongisa baboloko ya sika kofundaka détournement ya 39 millions. Contrat mokote ya 39 millions ezalaki signé na ministère ya justice. Misolo mokote ya ministère to ya libenga ya l'État esili kobima. Ministre ya justice alaki ba poursuite judiciaire contre bazali kotambusa nsango ya lokuta. Kasi ba congolais babengami ya kozala miso ya kofungwama po kalate. Ministre ya finance ya kala Nicolas Kazadi atalisaki etene ekolo Congo démocratique bakonzi bakabolaka mbongo pe muke o etikalaka nde bakanisi bokoti na misala ya projet. Tozali kotalela tolobi Tiboko Yoka. Nalobaki yango na ebandeli Pape Léon XIV asengi libération ya bapanzi sango o bakangama na mokili kolandisama na mosala na bango ya kopanza nsango ya bosembo. Asali déclaration oyo lundi 12 mai 2025 liboso ya bapanzi sango. L'Église reconnaît en ces témoins, et je pense à ceux qui racontent la guerre même au prix de leur vie. L'Église reconnaît dans ces témoins le courage de ceux qui défendent la dignité, la justice et le droit des peuples à être informés, car seuls des peuples informés peuvent prendre des décisions libres. Totikala na Vatican wapi Papa wa Roma Léon XIV aibaki na kopesa lipamboli ya yambo tope bénédiction urbi orbi wapi alobelaki likambo ya kimia kotelemelaka bitumba na mokili. Liboso ya bandimi bayaki koyamba lipamboli mosantu Papa wa Roma abandaki yambo kokundola ete Deuxième Guerre mondiale et sila uta 80 ans. Kasi kota la Troisième Guerre o ezali kotungisa mokili et sengeli kotele misayango. Talantina alobi bitumba lisusu te. Frères et sœurs, l'immense tragédie de la Seconde Guerre mondiale s'est terminée il y a 80 ans. Et aujourd'hui, l'on voit l'odieuse Troisième Guerre mondiale, comme a souvent répété le pape François, en rappelant toujours cet appel actuel, plus jamais la guerre. Pape Léon XIV atangi bitumba o ezali kotungisa ba population ya bikolo ebele na mokili ndakisa ya Ukraine oyo akaboli mawa elongo na bango. Je porte dans mon cœur les souffrances du peuple aimé d'Ukraine. Qu'on puisse faire le plus tôt possible ce qu'il faut pour une paix juste, en libérant tous les prisonniers, que les enfants puissent retourner dans leur famille. J'ai aussi évidemment une très grande douleur pour ce qui se passe dans la région de Gaza. Il y a aussi ce qui se passe entre l'Inde et le Pakistan. Na RDC, bitumba o eumeli 30 ans, pe ememi limo ya koleka 15 millions ya batu, elobamite na monoko ya Léon XIV. Nzoka ba Congolais ebele, bazelaki koyoka sa sainteté pape, ko dénoncer pe lokola,
guerre d'agression na est ya Congo démocratique. Tolobi Thibaut Koyoka. Na Libaku ya 3e conférence interparlementaire africaine nezali kolengelama na Uganda wapi bazali kolobela ba défis mondiaux émergents mokonzi Assemblée nationale Vital Kamerhe abengi bikolo ya Afrika ya kosala na bomoko pona kimia stabilité politique pe économique ya Afrika. Nanzela ya charte africaine na oitali mabota pe bokonzi ya mabele to souveraineté na bavaler nde mama na likambo ya makita ya misatu ya ba parlementaire ya Afrika elengelami na Entebbe na mboka Uganda. Bakonzi ya suku ya bakelimi beko pe bakelimi beko ya Afrika bazali komanula na mozindo lolenge kani kokembisa souveraineté kobatela bavaler africaine pe coopération kati na population ya Afrika natina ya koyanola na aspiration ya bobatelami ya valeur o ezali motuya pona Afrika souveraineté pe intégration. Samedi 10 mai mokolo mibale ya makita mokonzi Assemblée nationale Vital Kamerhe azwaki maloba wapi atelisaki mutuya ya kosukisa bitumba pe ba conflit na bikolo ya Afrika kasi komi pesa na promotion ya intérêt politique, économique, pe sociaux ya banso. Je voudrais dire exactement ce que j'avais dit hier. Je vous ai exposé un projet où il est établi clairement et de façon naturelle que l'Ouganda, le Rwanda, le Sud-Soudan, la République centrafricaine, l'Angola, le Congo-Brazzaville, la Zambie, la Tanzanie, le Burundi, nous pouvons vivre en paix sur base d'une coopération régionale économique bien pensée. C'est l'antidote de tous les conflits que nous connaissons en République démocratique du Congo, qui sont dictés par les multinationales et les grandes puissances. Et je conclus en disant que l'Afrique doit aimer l'Afrique. Mokonzi Assemblée nationale école Congo démocratique atalisaki na Libaku oyo était RDC na Rwanda bazali na masolo pour la relation diplomatique. Je suis le premier défenseur de l'exploitation commune du pétrole de Lac Albert entre la République démocratique du Congo et l'Ouganda. Et je suis d'accord avec lui que nous devons souscrire à ces pipelines, puisque quand il s'agit de pays occidentaux, nous sommes trop pressés, mais il s'agit d'un voisin, nous allons le faire. Pour le moment, et pour tranquilliser tout le monde, y compris nos voisins du Rwanda, nous sommes en pleine négociation, en plein processus de rétablissement de nos relations diplomatiques, de coopération et de cohabitation pacifique. Malheureusement, les Africains attendent toujours que ce soit les Occidentaux qui viennent. Makita ya mikolo misatu oyo fungwamaki vendredi 9 et kangaki bikuke dimanche 11 mai 2025. Tolobi Thibaut Koyoka. Koleka motango ya 23 000 réfugiés centrafricains bazali kobika na ekolo Congo démocratique mingi penza na etuka ya Bazuele bazali na kokoso pambate bazali kobika libanda pe bazangi ba installation sanitaire coordonnateur ya société civile na territoire ya Ango oyo a Beleli atalisi ete sengeli na ba solution urgente. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Ba député UDPS pe Mosaïque bazalaki week-end oyo nzinga ya président AI ya parti Augustin Kabuya oyo a yebi na kobeta sete kolobaka ete Mosaïque ezali stratégie électorale banso basengeli kotambola be na molongo oyo UDPS ezali kotracé. Convoqué na secrétaire général pe président intérimaire ya parti ba député nationaux membre ya UDPS pe Mosaïque ba yanolaki ebele na liyangani ya Kempeski Hotel o ezalaki na ntina ya kosolola na mozindo maimatali mambi antango pe maimatali etamboli ya parti majoritaire na Assemblée nationale sima ya kopesa babianga minaye mbote na maboko moko sima mosusu Augustin Kabuya Chilumba afungulaki liyangani yambo apesa maluba na ba député nationaux oyo na démocratie nyonso député moko na moko alobelaki likambo simbie na motema kozanga kobanga na bokutani oyo président intérimaire ya parti présidentiel abetaki PCT kotalisaka ete Mosaïque ya UDPS ezali stratégie ya maponami
Regroupement ya Mosaïque ekoki kotambusama lokola parti politique te koboyaka ba orientation ya UDPS. De Mosaïque, c'est une stratégie. Après les élections, tout le monde rentre au parti. Tozali ba électron libre te na nyoso tosengeli kolanda nzela mokonzi ya lingomba politique na biso o ezali mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ache elobaki honorable Augustin Kabuya mwana bute asengaki na ba députés nationaux ya parti na ye ya kolandelaka malamu ba information ezali kotambola na ba réseaux sociaux yambo ya kozwa initiative songolo pakala kaka na libaku oyo secrétaire général pe président AI ya UDPS alaki kokutana na ba président ba regroupement na tina kolengela lianga ni mosusu tolobi Tibokoyoka. Wuta occupation ya biteni ya mabele na Est-Ekolo Congo démocratique balakisi bazwami na bazone occupé bazali kozwa lifuta te wuta basanza ebele sieko lisanga ya balobeli pe babundeli ya balakisi ya Congo bamatisi mangongo pona kosenga mbula matadi ya kosala manso na tina ete balakisi oyo bazonga na badroit na bango. Bitumba Rwanda ezali kobundisa Congo démocratique ezali kaka kokela makama ya somo contre peuple congolais libanda ya ba massacre moyibi ya nkitasi ya mabele kokela ba millions ya ba déplacés pe kokotisa pasi na lolenge ya kobika ya batu balakisi bazwami na est mingi penza na bazone occupé bazali kobika na pasi makasi koleka atako ba sacrifice bazali kosala pambate balekisi basanza ebele basimbaka misolo lifuti na bango te na déclaration ya samedi dima sieko etelemeli likambo oyo. L'impact de cette agression s'est fait particulièrement ressentir dans les zones occupées où nos enseignants et personnels de l'éducation en première ligne de cette crise sont contraints de vivre dans des conditions précaires et dangereuses. Nous déplorons également l'absence de soutien et de considération pour les enseignants et personnels de l'éducation de ces points, qui, pendant des mois, n'ont pas perçu leur salaire malgré leurs efforts héroïques pour maintenir l'éducation. Mbula Matadi Ekolo Congo démocratique pe communauté internationale babengami akomi kotisa na mozindo po likambo ya bitumba ezwa yano balakisi basimba misolo lifuti na bango. Les SIECO appellent le gouvernement congolais et la communauté internationale à prendre des mesures urgentes pour mettre fin à cette agression, protéger nos enseignants et garantir leur rémunération. Sieko etelemeli pe bozangi ya leadership ya ministère ya éducation nationale pe nouvelle citoyenneté. Déplore la mauvaise foi par manque du leadership au ministère de l'Éducation nationale et nouvelle citoyenneté face à l'attitude qu'affichent certaines banques payeuses qui, par des pratiques malicieuses, soutirent de l'argent. Lisanga ya balobeli ya balakisi ya Congo oyo esengi kofuta banyongo ya 3-4 mois pe koleka ya balakisi ya Nord pe Sud Kivu, Ndakisa na Rutshuru, Fizi, Kaleye, Walungu, Walikali pe bongo na bongo. Sieko etelemeli pe lisusu komi kotisa ya ba gouverneur na gestion ya système éducatif. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Comment le pango na $1,500 ya pamba kasoko futa be $500 mususu kolanda moke moke soki po linyo koma patron ba bus ya sika 00 km ezali kopesa ma na nyongo na président Ziko Mukanga. Bolingo ya Congo pe ba congolais ndezali ko caractériser ba action sociale pe philanthropique ya président Ziko Mukanga makila Lumumba o alingi ko mona lisusu locataire pe mobola te na Kinshasa.
Koko makolo lopango ezali lisusu lixité pour président Ziko Mukanga a soldé lopango ya 20 sur 20 na $1,500 oyo kuto kofuta $500 ya pamba mususu ekolanda moke moke tala ba kinois pe ba congolais o batimba na ba quartier Mukanga 1 na commune Ntele pe quartier Mukanga 2 na Menkao na commune ya Maluku pona kopona lopango na ye grâce ya opération Komakolo lopango awa kotonga ndako ezali na facilité pour nyonso eza sur place ba dépôt ya ciment ba dépôt ya mabaya ya ba barre de fer ya ba tôle pe ba forage pona kozwa mai ezala ba groupe électrogène ya mbiji pona kosunga misala na bino etambola na lombangu nil par ailleurs na quartier Mukanga de paysage ezali awa lokola kaka na Ottawa na Canada mopepe kitoko mokonzi ya bawewa nyonso ya RDC amemeli bino opération comme patron babus Mercedes force ya sika 00 km ezali kopesama na $30,000 ya pamba kasi okofuta be $10,000 mususu kolanda moke moke moto ya 2 pneus na $1,300 avance $400 moto ya 3 pneus na $4,500 ya pamba avance $2,000 aux moto na yo mususu kofuta moke moke bongo pona ko améliorer social ya population Ziko Mukanga makila Lumumba asali 300 hectares ya bilanga pe ebele ya maziba ya mbisi pona kolesa peuple congolais poisson Ziko Mukanga na moins cher olingi o bénéficier na ba avantage nyonso oyo président ya ANIPTNC apesi bino adresse ezali moko numéro 42 ya avenue Victoire na deuxième niveau ya galerie infra quartier Kauka na commune ya Kalamu tolobi Tiboko Yoka bapapa babengami ya kotika makambo o ezali kokitisa lokumu mpona kosala mambi ya motuya ezali kotombola kombo pe lokumu na nzambe mbela ezali ya président Flori ya comité ya bapapa ya paroisse Sebeko Lukunga ville na libaku ya célébration ya journée na bango enge bene mabongisi ya communauté dimanche 11 mai ezalaki mokolo ya bapapa Sebeko na paroisse Lukunga ville na commune Ngalema milulu munene elengelamaki liboso ya bakambi ya église pe bandimi obayaki ebele ko soutenir bapapa lolenge nini kolongwa na soni o ezali kozangisa lokumu na miso ya batu nde mama na likambo pasteur Paulin Mafuta ya paroisse ya Sebeko Bandal de ateyaki Floribe ya Bende président ya bapapa na paroisse Sebeko Lukunga ville abengi banso na bosangani po elongo bazala makasi tolongwa kati na soni opprobre tosala musala ya malamu oyo kopesa nzambe limemia oyo kopesa nzambe esengo conseil na kopesa na bapapa et surtout bapapa oyo bazali komonana te basapproche na biso tosala elongo po bato ya mokili bazoloba l'union fait la force Glisse bango bazali koya tosangani makanisi epesami tokotonga pe tokosala musala munene katikati na lingomba na biso bapapa basengeli kotelema na kondima pe komipesa na makambo ya motuya oyo ezali kopesa nzambe lokumu elobi Lendukai vice-président ya bapapa Sebeko Lukunga ville soki totamboli memi na baeglise ebele okomona bamama bazalaka mingi ebele ke bapapa donc ezotalisa ete bapapa vie de prière na biso ezalaka mpenza makasi te tozali au moins na niveau moko vraiment ya se makasi alors toyango toza ko sensibiliser ba papa ete ya solo tolongwa na basoni na bosoni obiso tozalaka nango makambo ezali ya pamba ba fitilité ba oyo epesaka nzambe lokumu te vraiment epai na ba papa elongwa sima ya kote ya poso mobimba na paroisse Sebeko Lukunga ville pasteur Paulin Mafuta asepeli na collaboration malamu kati na lisanga ya bapapa pe bakambi ya lingomba loba linga bango bayeba ete bapasteur bazali source ya bénédiction pour na bango vraiment bacollaborer na bango bapapa nyonso bayeba ete bapasteur baza bana na bango ndenge bamonaka bana bango baréussir ntango batindi bango na université bafacilité mpe bapasteur oyo baza lokola bana na bango ministère ya bapasteur ebonga kati na bango loyembo pe mabina ya esengo na lokumu na nzambe ezalaki au rendez-vous tolobi Tiboko Yoka kotanga na mikili ya poto ekomi pete po na bilenge na bokasi ya agence de voyage Tour du Monde Service
ezali ko faciliter inscription pe visa d'études. Je suis dans l'une des universités catholiques d'ailleurs. Kotanga université na poto ezala na ba institut technique et komi pete po na bana ya Kinshasa pe ya RDC. Pambate mokonzi agence de voyage Tour du monde service azalaki na ba différents pays ya Europe ndakisa France, Belgique, Italie, Suisse pe misusu pona ko signer ba protocole d'entente na ba différentes universités ya bamboka o ya Europe pe ba institut technique natina ko faciliter bilenge ezala ba ya école secondaire olingi okende kotanga na poto sans risque ya ko se faire escroquer. Adresse ezali moko agence de voyage Tour du monde service po awa okosala choix université yo moko pe agence et ko faciliter yo na ba démarche pour na inscription pe obtention ya visa d'études. Soki omonaki pasi na kala lelo temes mobiki si aye kosunga yo mwana ya Congo olingi kotanga na poto okende kosala ba études na yo na pete ezala ba bourse d'études possibilité ya kozwa yango pe ezali spécialisé dans ko faciliter ba démarche pour na visa. Temes ezali kokoba kufungola champ bino ba yebolingi kokende États-Unis, Canada pour na ba raison ya tourisme pe misusu. L'agence la plus crédible Temes ezali kokoba na mosala ya kosunga ba congolais. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. Temes mobiki sipo na ba démarche ya voyage na Kinshasa. Tolobi Tiboko Yoka. Bokono ya misu na mino ekomi kozwa lobiko na nzela ya Fondation Oila pe na bokasi ya clinique ophtalmologique pe dentaire super optique ezwami na rond-point Ngaba esika bazwaka transport ya Zando. Eloko neloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozwa lobiko na bokono ya mino pe ya misu ekoki po Fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique o ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo ba lunette tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso. Traitement ya ba verre photo gré anti-reflet, photo max pour na bakumbi mituka, bakumbi wewa, ezala ba yebasa la kaba smartphone, pe ordinateur, ezo salama na super optique. Et sili wana te, mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladie ya minu, et sili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo, ovandi net na cheval, pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya ba sorte nyonso ezali ko salama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali ko salama soki minu ekoma salite super optique ezali ko sukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka. Adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobile et sika bazwaka transport ya Zando. Maladi na yo ezui lobiko tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live suki awa tozalaki nesengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique rédactionnelle totondi bino botondi sima caméra ezalaki Gindombele botika na kimia na bota na bino Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.